Toujours dans l'attitude de prière. Yoka, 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 Yoka,
Jésus. Merci Seigneur. Alléluia. Alléluia. Je vous salue dans le beau et précieux nom de Jésus. Je viens vous dire ce soir qu'il est là. Il est présent. Il n'est pas absent. Il est là tout près de toi. Alors tu n'as pas raison de t'inquiéter parce qu'il est là. Amen. Je connais les projets que j'ai formés sur toi, les projets de bonheur et de paix. Non, non, de malheur, mais de bonheur et de paix. De malheur, ainsi dit l'Éternel. Je connais les projets que j'ai formés sur toi, les projets de bonheur et de paix. Non, non, de malheur, mais des bonheurs et des paix. Ah non, non, de malheur. Sont véridiques, nous y croyons fermement. Tu seras la tête et non la queue, le premier et non le dernier. Tu seras la tête et non la queue. Le premier et non le dernier. Pourquoi t'inquiètes-tu, mon frère? Pourquoi t'inquiètes-tu, ma soeur? Et pourquoi tu es si abattu? Toi, tu es très abandonné.
Ah non, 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 il est là, il est là. Il est là, l'homme de Galilée. Il est là, il n'abandonne pas. Il est là, il ne délaisse point. Il est là, auprès de toi. Il est là pour te secourir. Il est là pour te soutenir. Il est là pour te bénir. Il est là, c'est lui qui a promis aux disciples sur cette terre. Il est là auprès de toi. Il est là l'homme de Galilée. Il est là, il est là. Il est là, il est là. Oui, Jésus est là pour te consoler. Alors nous allons chanter ensemble. Il est là. Il est là, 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 il est là.
terre. Je servirai l'Éternel tous les jours de ma vie. Quoique fatigué, je poursuivrai toujours ce chemin jusqu'à la vie éternelle. Choisi mon chemin. Rien ne pourra me détourner de ce chemin. Ah oui. Je porterai ma croix jusqu'à la vie éternelle. Atako
Oui, papa Bopol, papa Bopol. Papa Tamade, il y a qu'à côté. Un année langane déni. Zambé a Keliada. Aïe, coque la Eva. Colonne Sengo, voilà Jésus. Ponama bala poyo, bango bato simo beko, basse pelis. Moi, les cambonalitoy, les camboya bien, les bisaï. Wouh! Atana tango na passi. Benami kakatano. Alléluia. Miso epaina Christo. Akolongi sabino. Atalibala ekufa o ya yo ya bo mwana ya kae pa ina Yesu akozongisa yango. Kino lelo oyo ya kae paina Yesu akopesa mosungi soki pembongo ezangio. C'est un lien du solide, une union sacrée.
il y a ce divorce des alités. Attends, moi, si elle a dit qu'on vaut ta tête. Mais ce n'est pas une raison de divorcer. Un chemin de non-retour, un lien indissoluble. Alléluia, alléluia. Alléluia. Nzembo tozo yemba sikoyo. Nalingi banda tozo bandango ti tozo sukisa. Bino ba marié obo uta ego bina awa. Botala nananu de face. Bolo bana kaka na katia mitema. Kobi misa na munongo teme tala ye kaka de face bolo bana. Solo nello songana e pandeli tango yoli gaka monika tango mo bandaka o
Azala kako benga ye chéri. Lelo koma ko benga ye na kombo ya banda. Papa na Priska, mama na Tichik. Bolingo kabana bana va komande li konzi ali bala na yomi. Elo konza me azali ko senga na yo lelo. Songe la bolingo na yo ya li boso. Papa kanisa tango bozala kaba fiancé. Soki bokutani posa ya koka banate. Kasi nelo nandako li solo kutu ezala kate. Soki bo solo li esu kaka kase na koswana e. Papa zongana e bandeli ya li balana bino. Ozala kambongo nyoso kopesa sena mama. Lelo mbongo eko masekele ya mote mbana yo. Soki ya sengi repose kaka ya koso kisa mote mbana ye. Sirtu awa na poto. Mutu na mutu azala kana karti de kredi na ye. Yo salisa bandeko na wona friki ngabe na salisa yanga. Me mwaye to salisa na biso mibale. Exactement, Tobalana. Or l'herbe bandaka, mbongo nyoso azako sana poto. Bandeko kutuba inagi mwasi na Kinshasa. Po mwasi azako banda na Kinshasa, mazake siri ya mtabanda na aren. Eloko mzambe azaliko senga na yoneno. Zonge la bolingo na yoye liboso. Mama zongana e bandeli ya li bala na bino. Ozala kako boya moto mosusu alambela papa. Lelo koma kole isa ebi lupu ya bana misala. Mesa ya papa batandie koma se bana abota. Abala kapana. Ebele ya mabala esila kompufe. Na misto ya batogo sala kaseba sambla. Butu e inda moko akolala na chambre. Mosusu na salon na tongo pebo lubibo balana. Papa a comme un général, maman l'étera, banaba capo. Soki papa aye bangonyo soba panzani. Dialogues à la cate de visée comme un chacun pour soi. Alléluia. Maintenant, nous avons un souk au talent. Au talent. C'est ça le mariage dans l'église. Ceux qui bayoki milulu, bayoki kilt, basimani na nopo ko bayeli boso babili. Menanda kulibale za lakate. Et si mami bona bana. Elo konza pea zali ko senga na yone no. Zonge la boni ko na yo ya liboso. Kanisa mokolo botana kapete na nopo koe. Songe la boringo na yo ya liboso.
kanisa butu butu pongi ozala kakola la tempo na ye songela bolingo na yo ya liboso kanisa bavaya na priere boni ozala kapo alinga yo e songela bolingo na yo ya liboso kanisa ba vision na ba profesi e bimaka likolo na ye songela bolingo na yo ya liboso kanisa ndenge ozila katalo ya sapato mpona koluka ye songela bolingo na yo ya liboso eloko nzambe azali kosenga na yo lelo yo songela bolingo na yo ya liboso Maye mazali ko biba na mondo koraka papesi yo loku bote pose ya bote mananga papa e na pesa seke po e paida yo kasi misala na zali ko sala na zoto nanga e pesi loku bote e paida yo mabe na zali ko boya anga yo yangote na zali ko sala ay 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 kola mu na zali ko linga ko sala e Oui, je sais que l'esprit est disposé, mais la chair est faible. Papa, c'est la prétexte de la bombe. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Tout est possible à celui qui croit en toi. Yesu ya kaho sunganga. Na ume la kati na kubanga kamba sumu ya ya. Mabe na zali ko boya. Ya ya nanga yo. Yangote na zali ko sala. Ah ya ya. Kola muna zali ko linga ko sala e. Ikanga mina mote mana. Yo ke na kamba wa. Mabe na zali ko boya. Ya ya nanga yo. Yangote na zali ko sala. Oh Yesu. Ora muna zali ko linga ko sala e. Ikanga mina mote mana. Natangi katina makomi na yo yolo biolonga kinyoso na ikulusu ya Golgota na pole mbuya nzoto nanga yozwa likolo na yango ya kao sunganga ya kao sunganga wayo nasala oyo ilingi motema nanga ite kasi nasala oyo yo ulingi mpo nanga Yesu e Thank you.
Zali pona sosali Ete masumwe kokota tena lola Yangona sengi seli sungi na yo Bole puna kaina kakisi na bakasi na yo Ya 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 ka osunganga Ya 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 ka osunganga wa yo Nasala oyo yo linginga nasala Kasi posa ya toto le kota teli koloranga Ya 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 ya
tient la joie, danse pour la gloire de Jésus. Alléluia. Oh, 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 oh. Il m'a donné la paix, Jésus-Christ. Il m'a donné la paix. Il m'a pardonné mon sang frère. Il m'a pardonné. Chante alléluia. En Jésus, sois loué. Je trouvais. Alléluia. Tu peux te mettre debout. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama. Hey Yahweh, hey Yahweh, kumama na yo. Hey, I went and got your name, but some of you, Mamma, thank you. Hey, I went, hey, I went, Mamma. Hey, I went, hey, I went, Mamma. Now you're belly, you're a fucking hello, you're a Mamma. Now go miss your head, I'm being a good Mamma, yes. Hey, I went, hey, I went, Mamma. Hey, I went, hey, I went, Mamma. Now bet you me, Lala. Yahweh na boboto sanjolama Yahweh. Yahweh na bibele Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama. Oh Yahweh na bika mwa papa lo kumbo na yo. Yo Yahweh na boboto kana yebeli yo Yahweh. Yahweh na bibele Yahweh sanjolama. Yahweh na boboto sanjolama. Ya solo toko benga mase ko balada zambi. Ya solo toco venga más seco, aleluya Jesús. Ya solo toco venga más seco, banana sabe. Oh, con lo Jesús, yo te dame la cuya. Oh, con lo Jesús, yo te dame la cuya. Oh, con lo Jesús, yo te longaranga yo. Oh, con lo Jesús, yo te dame la cuya. Oh, gana y en belilla. Kaina yembeli Yahweh, kaina yembeli Yahweh, kaina yembeli Yahweh. Oh, kana fuka meli Yahweh, kaina fuka meli Yahweh. Kaina yembeli Yahweh, kaina yembeli Yahweh. Oh, kana pamboli Yahweh, kana pamboli Yahweh. Kaina yembeli Yahweh, kaina yembeli Yahweh. Oh, kana bineli Yahweh, kaina bineli Yahweh. Alita o salite colona ca Jesu e colona Manuel colona mana lukio nalita o salite yayana ngamasia e yayana ka yayana ngana lukio daba kupio salite colona ca Jesu e colona Manuel colona mana lukio nalita o salite azalina bomoile nalo filipela Jesu azalina Ah, como
Jésus. Jésus. Motema nangai etondi na posa na kolu na koluke longi na yo kolo mi morisa o zalana ngai zalana ngai si makoni mananga na kabila yo kolo atami kakata no se
Bomo ya bana pia baboto simbi na boko na yonkolo. Nani kikobotola oyo simbi na roboko. Ozali zambe. Hallelujah. La pemeni na yo eleki bamposa yoso bolingo na yo kolo efuluki motema na yo koza la pemeni na yo eleki bamposa yoso. Papa Nangai, Ozali Kimono Nangai, Ozali Bomo Nangai, Ozali Makasi Nangai, Ozali Mobundeli Nangai, Ozali Ekimono Nangai, Ozali Nguya Nangai, Ozali Libanga Nangai, Ozali Mobateli Nangai, Ozali Molobeli Nangai, Ozali Bomo Nangai. Yo no zali papa nangai. Kolo na kabila yo kolo ataba kope tangai sejela motema nanga ngana monalo. Bye-bye.
na mona loboko na yo baba na kobila yo atama ko se kangai se jela motema na ngai ngana mona loboko na yo baba na Yonde nzambe na ngai na kati na belo ezangi mai me bebo na ngai tatoli monene na yo car ta bonté vaut mieux que la vie car ta bonté vaut mieux que la vie na kikoli nga lokola yo Yesu bolongoza mpona ngai Yesu na mwana wa pamo to moko tena mokili oyo Nkolo lingingai mingi. Nkolo lingingai mingi. Tokumisa yawe. Zambi wabato na ye pebo lingona yeko umela seko. Hallelujah. Oza li nzambe. Glara ton seno. Batela kimiani bosona nzambe. Nazili kwa mwa loboko na nzambe zili kwa tambo la katikati na saa. Eposa na nzambe zilete yobi malolengo yoyo akite. Pukwa etu distrait maso. Hallelujah, ozali nzambe. Yozali nzambe na mawa. Ngana tato lingolo na yo. Bolingo na yo. Tindina gumba melayo yo zalinza me na mawa ngana tatoli ngoluna yo bolingona yo bona mai etindina gumba melayo Pesa yonini Bolo ponango Yesu Masia Narikolinga ngalo kola yo Yesu Ozalinza mbena mawa Ozalinza mbena ngolu Bolo ponango Yesu na mwana mpa moto moko tena mokili oyo Narikolinga ngalo kola yo Yesu Hallelujah Jésus, Alléluia, merci Seigneur. Mokili oye boyakira, bona mabenga na salaki. Kasi oye so yamba kinga, olimbisi mabena ngai. Mokili oye boya kingai Pona mabenga na salaki Kasi oye so yame
Jésus, il est Dieu. Il est Dieu dans les cieux. Il est Dieu sur la terre. Il est Dieu sur la terre. À son nom, tous genoux fléchis. Mon lilié. Au nom de Jésus. Au consentir mot au traverser ma boko na yo. Battez la kimia au nom de Jésus.
oko sentir moto ko traverser maboko na yo. Soki atelemi ko sala moto ko vandisa ya salite. Yoka moto. Soki atelemi ko sala moto ko vandisa ya azalite. Soki atelemi ko sala moto ko vandisa ya azalite. Soki atelemi ko sala moto ko vandisa ya azalite. Soki atelemi ko sala moto ko vandisa ya azalite. Basene zali ko kweya. Basene zali ko kweya. Yo nzambe. Alléluia, Jésus. Alléluia. Jésus. Alléluia. Thank you.
Jésus, Jésus. Jésus, Jésus, Yaya Nanga, Jésus,
quitte la musique. Nasema ne wazali bosso. Sobete ko zakete nesika ozana ndeko na wazana libosso. Bino na bino bino za violent. Ndimeto za violent, lo ba amen. Simba ndeko na boko sa cercle. Nzama ninga bano simba mabota na biso. Simba ndeko na yo. Ndeko fami na bino simba moto mosusu te. Simba ndeko fami na yo. Jésus, continue mon temps de gagner qu'on a eu. On continue le monde de l'amour en ensemble. Grand frère. Jésus, la cama soumou, Katina Mango. Yo canto la mate con la gai solo, na visa la mate. Gana moki la capiso, con luna yo. Esa ribonda li cosa distrette a bien a me. Tomane, tomane, si tomane li. Natina mo no toque. Nati ki na mambo con la yo, li boca na gai. Yo sale la cama subu, casi na bango. Yo sanga la bate con anga y solo, na visa que limabe. Yo sale la cama piso, no luna yo. Ya, ya, Jesu, Jesu. Lo va
Yeah.
mutuna mutuna moko à propos et adoration louange et autres collègues à quatre n'est si ka oyo aux unis n'a mutu ya merci pour la mutuna vraiment bien que je suis venu en retard mais n'a moi que on assisté je reçu quelque chose n'a participé de la part il y a frère Nabiso Deningonde tant à intervenir vraiment j'ai senti la présence de Dieu, la présence du Saint-Esprit dans la salle. Et c'est un frère que Dieu utilise beaucoup dans les chants, surtout dans l'adoration. Et tout le monde qui salue vraiment, saisi par l'Esprit de Dieu, saisi par l'onction de Dieu. Et vraiment, je suis béni parce que la Bible dit que Dieu siège au milieu de louanges et d'adoration. Et surtout que notre Dieu, il est assis sur son trône et il vit au siècle des siècles. Et vraiment, les peuples sont été bénis. Moi, j'étais béni au travers cette louange et cette adoration. Tu connais tout na susu à propos organisation au frère Nabiso Bopol à l'écran au salaire c'est pas dans le sous-marin des Konabiso na Congo avis na les années opinion. Na pambolinza mais pour cette idée que nos frères Bopol ainsi que les autres Bazwaki pour soutenir nos bien-aimés au Congo les orphelins les délaissés de la guerre bon ça la Kinkole ça c'est une bonne idée. Il fallait tout salaire parce que nous voyons dans la Bible dit qu'il y a un centenier romain. Son serviteur était malade et dans le moment où il a dit qu'il n'y a pas Jésus pour dire que ça y est, ils ont insisté. Il mérite d'être guéri parce que c'est lui. D'abord, un, il aime notre nation et c'est lui qui a construit la synagogue. C'est vrai, nous sommes ici en Europe. Si réellement nous aimons notre pays, le Congo, Tolingi en haut, nous devons poser un geste. Geste Oyo, collecte on est très important. Donc le côté Tolingi Congo, nous sommes ces gens-là qui souffrent, mais nous devons faire quelque chose. Donc l'initiative était très bonne. N'a pas mal les frères Bopol, n'a pas de commission aux initiatives. Voilà que Dieu les bénisse vraiment pour l'initiative. Oyo, nous avons pas mal. Nous avons pas mal. Merci beaucoup. Pour pas te perguntar, no caso que hoje passou aqui, adoramos o Senhor, louvamos o Senhor. O que tu recebeste mais importante? O mais importante para mim, primeiro, eu quero agradecer a Deus pela oferta, primeiramente que nós fizemos, né? Pela ajudar os nossos irmãos congolês no Zaire. E a outra coisa é o momento de adoração, de louvor que nós passamos. Que Deus seja louvado. Muito obrigada. Senhor Nangai, em tout cas, tout monde que tu sepa lá em Mingilelo, tout monde que a adoração, vamos que está em Guru Nanzambe, se não é na tua, não é tuya, vamos usar aqui na Katiwana. En tout cas, pour Nangai, na kumisi nzambe na nga makasi po. En tout cas, ndenge lekeli, eza malamu mingi na zui penza oa monene ya motu ya kati na motema Nangai. En tout cas, tangu na lamuka ki na zaki vraiment na esengote, mais tangu na komi kati nesika oyo, na monike nyonso na sili na biki sami penza na nyonso. Na zui kimi ya kati na motema Nangai. Merci, ma sœur. Tout d'abord, je voulais savoir qu'en ce moment, on avait adoré les seigneurs, on avait loué. Et puis, ma question, c'est qu'est-ce que vous avez reçu le plus important dans la journée d'aujourd'hui? Oui, je bénis beaucoup les seigneurs pour cette question. Alors, normalement, je m'appelle le frère Anaclé. Alors, je suis vraiment très content de la journée d'aujourd'hui parce que au travers de la journée d'aujourd'hui, le Seigneur nous a beaucoup parlé au travers des cantiques. Alors, cela m'a poussé encore plus de s'approcher de l'Éternel au travers des cantiques que j'ai écoutés. Alors ça m'a aussi permis de me rapprocher là où il y avait des faiblesses, là où j'ai appris quelque chose d'arranger dans ma vie. Au moins, ça m'a beaucoup aidé la journée d'aujourd'hui d'encore évoluer avec le Seigneur parce que le temps est mauvais. Il faut que je puisse évoluer avec l'Éternel. Et une autre question, l'idée que le frère Bopol a arrangée pour aider nos frères au Congo. Comment est-ce que vous trouvez cela? Moi, je trouve ça c'est très important parce que la Bible dit qu'il faut pleurer avec ceux qui pleurent et se réjouir avec ceux qui sont dans la joie. Alors, lorsqu'on apprend quelque part, il y a de nos bien-aimés qui souffrent. Alors, vraiment, c'est très important pour nous, les enfants de Dieu, d'aller aussi à l'aide pour les bien-aimés, à les aider à ce que nous avons, le peu que nous avons, nous pouvons aussi les aider. Parce que ce que Dieu nous donne, c'est gratuitement, nous devons aussi donner gratuitement. Vraiment, c'est une bonne idée. Nous encourageons encore les bien-aimés de voler encore avec cette idée-là. À la prochaine occasion, vraiment, que le Seigneur aussi, avec l'assistance de Dieu, qu'il puisse nous aider afin de faire toujours le mieux à l'œuvre de l'Éternel. Merci beaucoup. Si on a la Solange, l'autre des gars qui n'a pas adoré Nzambe, n'a pas loué, en tout cas, nous avons dit que nous avons dit que nous bon, vraiment, na tondi Nzambe mingi, pour y aller mettre la circonstance, pour y attendre. Alobi et Sengeli Tokumisae Katina Banzembo au travers des louanges et les adorations. Vraiment, si nous regardons Nzambe à cela qui commune Monissa, malgré que nous avons un retard, mais nous avons quand même quelque chose à travers frère Deningo, Dena, frère Pepe Kibala, Yasolo, Nzambe à Mimonissa qui vraiment Katina adoration, la louange, la ébison, Katina et Sengo, Yango, Topamboli, Yesu, Ye Oyo Abongi, na Lokumu, que son nom soit loué, peut-être Yende Abongi, na Massan Joliwana.
Merci, ma sœur. Schwester Nadine, ich habe ja eine Frage. Nicht, und zwar folgendes. Die Bibel lehrt uns, dass junge Leute auch den Herrn loben und preisen sollen. Du hast auch an einer dieser Lobtage teilgenommen. Ich meine, was hast du denn am wichtigsten heutigen Tag erhalten? Also ich habe sehr gemerkt, dass Gott heute bei uns war. Und da ich selber gesungen habe, habe ich wirklich gefühlt, dass Gott bei uns ist. Und das, ich weiß nicht, wie ich das erklären soll, aber das war echt super. Und ich kann das mit meinen eigenen Worten nicht erklären. Das war einfach unbeschreiblich. Und über diese Spende, den der Bruder Bob Paul organisiert hat, ich meine, was ist denn deine Meinung dazu? Ich finde das sehr gut. Nur, was ich nicht gut finde, dass es immer zu, wir sind so viele Leute und die Leute tun immer zu wenig Geld. Und das Geld, das wir heute bekommen haben, das reicht einfach nicht für die Leute, die halt in Kinshasa ist. Das finde ich halt sehr traurig, weil die Leute nicht zu viel Geld reintun. Deswegen. Und hast du auch selber die Initiative ergriffen? Nein. Ja, ja. Und was bedenkst du zu unternehmen? Beim nächsten Mal, dass ich das machen werde. Danke dir. Na yo na journal lelo eloko nyo vraiment motu ya ozo akipona to mona ke fman frère Denis na sphère na biso Denis Ngonde na couple na biso Pepe Kilbal en tout cas le balobela biso mingi yo zuye nina motu ya na kati wala. En tout cas tellement na zui mingi eza difficile na banda ko tanga nyoso mais et apporter un plus dans ma vie journée alelo. Bongo sur la collecte oyo tozali ko sunga bande ko na biso bazali na kin o lobini ne ona na likamwana. Oui, essaye le comment auto soutenir vraiment. Nayoki monte et Salikuna, je crois qu'on aurait pu faire plus. Mais Nzamba Sungaba, oh, Bazu, Baiba Vaisung, Baiba Souko remplir. Pona, Toiba Sungaba, de Colombo de Pourvine à Congo Puna. Merci, ma soeur. Yes, Togolanda, yes, Togolanda, yes, Togolanda.